Shalom, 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 bien-aimé dans le Seigneur, shalom, na pesi non beauté, na kombo na Yesu Masia, shalom, elingi koloba kimia, oyokolo, tikela biso, alobike, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, yangode, ezali kimia, nde tozanango posa, bien-aimé dans le Seigneur, yangode, soki ozangi kimia, okomona ete, ma maladie ekokoya, ilikili, nanzoto, namakanisi, okoki kobela dekonangai ba ABC ezali koya soki moto azangi kimia la dépression ezali koya soki ete moto azangi kimia yango dekolo alobi natikeli bino kimia yango de totikali na kimia onkolo apesi biso yango de kimia oyo ezala na mabota nyonso na pokwa lelo ezala na yo dekoye pete toya kosambela na pokwa lelo kimia na nkolo Yesu Masia ezala na yo ndekolanga ya liboso tokobondela nano kotika mayangeli oyo na maboko na Nzambe ete nkolo asunga biso na pokwa lelo yaya ezali émission te ezali ete yo mpe oparticipe otika nano nyonso quelque une bonne de trentaine de minutes oyo toleka liboso na Nzambe minute moke oyo ekoki kochange makambo mingi na bomoi na yo tobondela nano na kombo na Yesu. Seigneur notre Dieu, nous te sommes infiniment reconnaissants pour la grâce accordée biso au tambola qui journée mobimba au pesi biso susu pourquoi oyo ebele ba komiti na pourquoi te ebele ba lamuka ikutu na tongo te ebele ba tolamuka ki na bango na tongo ba komiti na pourquoi boyete nous sommes établis de commission au pamboli monene na yo kombo na yo ekumama kombo na yo esanjulama totikre kinito oyo na maboko na yo du début jusqu'à la fin yo Dieu za Nzambe na biso to bangana yo papa et to suka na yo nkolo na bikamwa nyonso oyo ezali ya yo te mosika na biso na kombo na Yesu Masia papa tobeleli présence na yo tobeleli gloire na yo papa na kati na biso na pokwa lelo tosengi ete sécurité na yo papa ezala na biso sécurité na yo osécurize biso osécurize moko na moko na kombo na Yesu Masia papa oyo nyonso eyaka mpona koyiba parole mosika na biso oyo nyonso ezali koya ya pongi mpona kodistraire biso milimo nyonso ya distraction mosika na biso na kombo na Yesu Masia gloire na yo papa tikete emonisama na pokwa lelo ete ozali Nzambe gloire na yo emonisama na mabota nyonso papa yo oyo ye mpona korestore mabota tika ete mbela oyo ekota na bafoyer ebele ekota na bafamille ebele afin que tout comme une grande armée pour yo, que toute la gloire te revienne, Seigneur. Papa, gloire na yo, Seigneur, du début jusqu'à la fin, présence na yo, na kombo na Yesu. Amen, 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 bien-aimé, dans le Seigneur, tokutani na pokwa lelo, na pesi bino mbote, na kombo na Yesu, na Afrique, kuna na pesi bino mbote, bandekolanga, na pesi bino mbote, en Europe, na pesi mbote, na Amérique, na pesi mbote, na bandeko nyonso bazali connecté na pokwa lelo, na pesi mbote, na bandeko nyonso bakoya ko connecté, sima na biso ata bambula yokoleka, yango tikete, Nzambe amonisama yaya, tozali na kilte ya pokwa lelo, na kati ya mabota, na mikro ezali wabino, mote Philippe, yango de nazali na mikro na pokwa lelo, peti nakamba yo na prière, yaya, ezali moment moko très important yango nazozongi nango ntango nyonso ete prière ya pokwa ezali prière oyo basakalaka nango te ezali prière à ne pas louper et c'est une prière à ne pas négliger dekolanga ete bakende kolala balamuka te yaya mpona nini ntango ke obongisi butu na yo malamu te butu ezali moment ya baange ebele dekolanga ezali moment oyo monde ya ténèbre ezalaka agité ezali monde na bango wana na butu ntango biso tozali ya kolala bango balalaka te basala makambo ebele ya mabe na butu yango nde tozali koya po ete toprépare terrain tozali koya ete tobongisa malamu afin ke tolala pongi na biso ezala pongi ya kimia culte avant de se coucher en paix tolala na kimia na nkolo pas de contact na monde ya ténèbre alléluia pas d'attaque ya moyini yango soki obongisi malamu wana ndi okolala malamu toboye te bana basi sote na sa pongi
toboy ete mamikolo bosuli sote na sapongi toboy ba femme de lui toboy ba mari de lui toboy satana yango nde tozali koya kobondela afin ke tobebisa mosala na ye ce temps-là est révolu oyo bamonela biso azowuta kuna soki na mboka nini azoya tie awa na mboka mondele azali koya kofina yo yaya azali kolongwa mboka azoya ti na Kinshasa azali kofina yo bien ozovanda na ye ndako moko azosala makambo nyonso azosala na mpona ni po totikela bango temps tozalaki ba inactif ndeko na ngai tozalaki ba fainéant yango de lamuka prière oyo ye mpe te elamusa biso na bandako yaya osali déplacement te kaka na ndako na yo yango de zwa biblia na yo avant tobondela avant tokota na prière agressive du soir bien-aimé dans le Seigneur yango tozali kotanga nano maloba na nzambe tokotanga yango de moto ekoyeba kointroduire biso na prière ya pokwa lelo la prière agressive, la prière avant de se coucher en paix, la prière avec votre serviteur, le prédicateur Philippe. Ndekolanga tozali toujours na préoccupation wana oke bande ko mingi bazali kotuna ke mote tozobondela mingi tozokila mingi ngai moko mpe nazomona ete bato bazali kosala ba effort mais pourquoi résultat ezali te ozomona ete mbula mpe esili omoni likambo yango solution ezwami te. La première des choses il y a la souveraineté de Dieu. ezali nzambe nde moto ayanolaka yango soki nzambe azoyanola mais azali na baprécepte azali na bacritère na ye oyo ezali kosala ete baprière na yo ezala privilégié baprière na yo ezala exaucé. mais soki ozali kolanda baprécepte ya nzambe te soki ozali kolanda bacritère na ye te yaya yango nde okobeta bajeune nyonso oyo balobi yango ndekolanga yango nde tolobaki lisusu la fois dernière ke yaya sala izuka ete ose contrôler mbwa azalaka makolo mine atambolaka nzela moko baprière nyonso en ligne okotaka yaya ozomona te ke baprière mosusu ezali base bamvuta yo déjà ozomona te ke vie de prière na yo ezali ya kokita soki oremarke wana ebake envoûtement ezali wana ebake diable asi atelemi po ete eloko ya monene oyo diable abundisaka mpe na vie chrétien ezalaka la vie de prière ke moto ayeba kobondela te moto abondela malamu te yaya yango nde motuna oyo ezali kotunama mingi ezali te ke mpo okosala baprière milai ezali te ke mpo okobondela 365 jours nyonso yango nde nzambe ayoka yo non eza na bacritère tolobelaki la fois dernière susu ke na athlétisme ezali na bapoint oyo ke bapesaka moto ke ifo landa règle de jeu elobi nini keba na ligne oyo konyata boye te awa kosala boye te soki onyata yango donc oza na point de moins mais ezali bacritère mosusu soki ke ozali yango ndenge esengeli yango okomona ke bapoint na yo ebakisami yaya yango nde tolanda nde nzambe tolanda te volonté na biso tolanda te ke baeglise mais toyeba nzambe topesaki susu verset oyo ezali très important oyo esengeli ete mutu ayeba ya Osée chapitre 6 verset 6 que ce que Dieu veut oyo nzambe azali kolinga yango nde tokoyekola yango na pokwa lelo oyo nzambe azali kolinga ezali bo nzambe na yo tokotanga yango na pokwa lelo bien-aimé dans le Seigneur ezali verset oyo ke tosi totangaki yango mais tozali kozongela yango lelo tokobakisa verset mosusu Osée chapitre 6 verset 6 Seigneur alobi boye car j'aime la piété et non le sacrifice et la connaissance de Dieu plus que les holocaustes alobi que j'aime la piété nalinga leli koloba bon nzambe alingi bon nzambe alingi et sanctification na biso alingi lolenge tozali ko relation oyo tozali nango na ye eno basacrifice oyo nyonso tozosala wana ezala bamboka ezala badime ezala bajeune ezala baprière non bien aimé dans le Seigneur esengeli el moko ovandi est-ce que Vincent je suis sur la mauvaise voie ou bien sûr je suis sur la bonne voie yango nde verset moko ya psaume
139, verset 24, et le dit, ô Éternel, regarde, si je suis sur la mauvaise voie, conduis-moi sur la voie de l'éternité. Et quand vous avez la préoccupation, vous allez faire la introspection, est-ce que je suis sur la bonne voie ou bien sur la mauvaise voie? Connaissance en Zambé. Connaissance en Zambé. Et la connaissance de Dieu est plus que toute autre chose. Pour nous connaître qu'est-ce que Dieu veut et qu'est-ce que Dieu ne veut pas. Ce que Dieu ne veut pas, c'est soit dans le monde, vous allez combattre ce que Dieu ne veut pas, vous allez dire Ephésiens chapitre 4, verset 17. Ephésiens chapitre 4, verset 17 et le Bible. Voici donc ce que j'ai dit et ce que je déclare dans le Seigneur. C'est que vous ne devez plus marcher comme le païen qui marche selon la vanité de leurs pensées. Yango oyo nzambe azolinga te yango. Avec tokoki kotambola te lokola ba païen oyo bazali kotambola selon ba pensée na bango, selon ndenge na bango. Donc eli kolobani, nous ne devons pas nous comporter comme le païen. Lelo na poko lelo moko ya oyo ezali kosala ete ba prière na biso ezali exaucé te, ezali non comportement na yo, comportement na nga envers les gens, envers ton mari, envers ta femme, envers le gens de ta famille, comportement na biso ezalaka ndenge nini. Oza teti, bamosusu bazali baimpoli, bamosusu bazali ke batiaka bato mal à l'aise. Ndeko na nga, soki ozali motu ya lolenge wana, tu te comportes comme un païen, tu te comportes comme une païenne. C'est ce que Dieu ne veut pas. Dieu ne veut pas que, c'est que, voici ce que j'ai dit et ce que je déclare dans le Seigneur, c'est que vous ne devez pas, c'est que nous ne devons pas marcher comme le païen. Bien aimé dans le Seigneur. Bonzambe ezali kakate, yango ndezamba lobi ki ata pour ça bonzambe. Bonzambe ezali te kendeke tokutani botozo prier. Bonzambe ezali te kendeke okendeke église na bino. Non. Bonzambe ezali te ke poza tata pasteur. Non. Bonzambe ezali te ke ozali soki mama nani oza choriste ozana. Bonzambe ezali sur la pratique. Ezali oyekoli na théorie mais pratiquer nde. Yango nde mutu ezali kosala. Ozaki mutu moko ya kanda. Oza kanda ti lelo ya comportement na ekoki ko continuer te. Oza mutu moko ozalaki na kanda soki osili ke opanzi biloko ya ndako. Oza bongo ti lelo ya owana okobondela nzamba koyoka ete. Bien aimé dans le Seigneur, ba comportement na biso ya ba chrétien et comme kutu mabe kutu koleka ya ba païen. Ba païen kutu ils se comprennent au moins. Mais biso oyoki bien te, oyoki te. Okasi alobaki, okasi kuna, kasi tomona kiboy. Nalobelaki yango pour la fin de rien que okomona mwana nzambe ndeko na yo pasteur, ndeko na yo frère en plus akoye na lisu yo mutu ya liboso ya kopublie comportement na ifo totika yango. Bapaye nde bato bazali kosala bongo ozokontinue mpe kosambwisa nzambe yo mpe oparticipe na kosambwisa nzambe. Ndeko wana asambwisi nzambe mais yo mpe oparticipe ozwi image yango opiblie yango. Vous allez encourager bango te basala mabe mais ezali ke yo siko comportement na comment est-ce que tu dois te comporter. Yango balobi ke ces gens-là ils marchent selon la vanité de leurs pensées. Pensée na bango ezali ya pamba. Yango yo pe tango ke ezali kotambola selon vanité ya pensée na yo ozaka lokola bango. Yango yaya soki ke différence ezate entre biso na bapayen yango nde nzambe akoyanola biso te. Nzambe azomona biso kaka ndenge bapayen bazali ndenge biso mpe tozali. Yaya tokoya lisusu mpona faute de temps tobondela. Bien aimé dans le Seigneur, c'est que Dieu ne veut pas, c'est que tu ne dois pas marcher comme un païen. Ce que olingi ke prière na yo ezala exaucé, tu ne dois pas te comporter comme un païen. Comportement na yo ozalaki ntango ozalaki na mokili mutu ya monoko kati na Yesu oza kaka mutu ya monoko mais nzamba koyanola yo ndenge nini. Nzamba kopesa yo mwasi ya bien ndenge nini yo osana na monoko ti lelo mobali mobimba mwa mwasi mobimba malobaka maloba mbisatu mili limbangu yaya comportement nini oyo toza nango oyo nazoloba mike yaya yo moko toyebi comportement na yo ndenge ezali. Na la grande sœur na yo kutu au respectable respect comportement ezokende
respect zate lelo parce que la temps la kala moni mama mninga sali mama moni yaya mninga sali yaya mais lelo pete osana moyen na yo okoma o respecta mutu te o respecta mwasi na yo te o respecta mobali na yo te o respecta mama boti yo te o respecta tata na bino te o respecta ba grand frère na yo te o respecta ba petite sœur na yo te respect yaya pour un comportement toko banda ko yango nde mutu ezali ko empêcher yo ke nzamba yo kayo tango zo bonde la bongo pourquoi ezali empêchement ezali po mutu wana kombo na ye le diable tango ezali na likolo kombo na ye ezali l'accusateur mais tango babengana ye ana mabele kombo ana pe elongwa te azali awa mais l'accusateur na likolo balobi ke l'accusateur de nos frères c'est lui qui a accusé nos frères jour et nuit yango lelo ndenge ba comportement na wana diable afundaka yo mikolo nyonso ba comportement nyonso ozalaka nango wana ya mabe wana diable afundaka yo epa na nzambe Philippe wana koyanola ye te tala Philippe nazotya kombo na ngai pete ebima te ke azoteya kaka azobwakela biso Philippe wana ozomona kutu ndenge azala omona kutu ndenge azosala boye tala ndenge kutu azoganga wana mais tala vi na ye tala ndenge asala afundaka biso tous les jours yango soki oza na comportement mabe yaya tikete obongisa ozalaka conflit na bana na yo bamosusu kutu ke ebana boza bana mabe yaya ntango ozoloba comportement ya bongo ozoteka bana na yo yo moko yango nde il faut protéger bana na biso il faut protéger munoko na biso yaya yango nde nazosisa na bato ya munoko frère mobimba sœur mobimba ofingaka ti lelo comportement nini wana naloba ta ndenge batata ya mikolo ndenge nagambele wana mano azana bizaleli saliti bizaleli mabe yaya bizaleli na yo change bizaleli na yo okomona ete diable akozala na esika ya kofunda yo te yango ntango diable azofunda yo baange baverifie bamoni ke Philippe yango eza ndenge kaka balobi wana yaya yango nde okomona ete nzambe akoyanola yo te papa paster okoma kopona bilongi tata okoma kotala kaka bato ya ekolo na bino okoma kotala kaka bato ya bamoyen bato baza na bamoyen financier comportement ezali ebele ya mabe bokoma na bizaleli ya kosenga maboza kutu oyo kutu te ekomami kutu ata na bible te oyo bamosusu comportement wana papa paster nzambe ayoka yo matin oyo ezali koconcerne mutu nyonso pesa offrande mpona po okufa te ya liwa yaya mpe bazoloba bongo mpe ozwi mpe $100 opesi $100 wana esprit de mort ebangi mpe $100 tel comportement toza nango lelo église ya nzambe ezali na bosoto ezali na salite ezali mingi yango nde tozali koya mpe te tobongisa yango bien yango nde bolingisa bandeko tolobaka mokuse mais tozoloba boye mpe te toexplike ntango ke ozali koseretrouve na likambo yango nde esengeli ochange yango tozali kokumisa nzambe toza na kiti na biso kiti na biso ya pokwa na prière agressive mais lelo na pokwa lelo tokobondela misala autodélivrance yaya kota nano na autodélivrance kosa autodélivrance ezali obanda kobuka nyonso ezali ya mabe kati na yo oyo nyonso ezali koempêche ke nzambe ayokela yo banda kodétruire yango banda kobuka yango au nom puissant de Jésus topamboli nzambe mpona parole oyo aye koyebisa biso ke aza na posa na bonzambe na biso bien-aimé dans le Seigneur a besoin de toi yango topamboli yo papa tokumisi monene na yo mpona parole oyo toyoki na pokwa lelo tika ete parole oyo evanda kati na biso parole oyo esunga moko na moko kati na biso na kombo na yesu bien-aimé dans le Seigneur avant tokota na prière agressive avant tokota na autodélivrance tokobanda nanu koadore nzambe bien-aimé dans le Seigneur toye oyo makambo ezali kosalema lisusu te na église ya adoration zwaka mpe temps yango nde nazozongela mpe na esika oyo tozobondela mpe tozoyekola ezali ke moko ezali kosala ete bapriere na biso nzambe ayanola biso te ezali ete toyebaka lisusu koadore nzambe te tozwaka place ya nzambe te na kati ya bapriere na biso topesa ye place ya adoration na kati na bapriere na biso me bapriere ezokende mbangu kaka na komba
bien-aimé dans le Seigneur, to commission papa, to pamboli monene na yo, na pourquoi lelo, mo bateli malam, yo oyo bateli biso, banda tongo tina tango o, bien-aimé dans le Seigneur, élève le nom de Jésus. C'est lui qui vit au siècle des siècles. Papa n'a pas mbolio, n'a commission, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Zambe abomo nanga, n'a toujours pas mbolahi. Pour notre santé, wa pesbiso, pour notre souffle de vie. Il y a ceux qui osent un souffle de vie, au combien bébé, bien aimé dans le Seigneur. Et en mode, n'a pas quoi l'élo, toujours commission, pour notre souffle de vie, à battre les biso, à renouveler qui bonté, na tongo, à la musibiso, au tambolimo et mobimba. Et bien aimé dans le Seigneur. Mais nous voici encore une fois de plus ce soir, la présence naïe, nous en avons présence à le roi des rois. Merci papa, que tu n'as mis parmi les vivants, que toute la gloire te revient, que tout l'honneur te revient. Alléluia, tous nos commissaires bien-aimés, pour notre santé, alléluia, tous les qui n'ont moment très difficile, mokil mobimba. Mais azali combattre la yoti, mokolo alléluia, azali combattre la main, papa, maintenant commission, on a combattu la nayo, Seigneur. Bien-aimé, tous les côtés, Kosenga était à continuer toujours combattre la, papa, le lingo, battre les bisous, continuer toujours combattre la main, battre la proche nanga, battre la famille nanga, et zambelanga, battre la main, papa, battre la main, mon santo, et zambelanga, et aux ensemble nous sous-sauter, alléluia, auquel notre nom nous a été donné pour être sauvés. Azana niponayo de Konanga, Azana, et Obezali, et Giovanni Sinanga, le Dieu qui pourvoit à mes besoins, en commission, papa, et vous allez copier Sanga Kolia, Mokolo, la Mokolo, vous allez copier Sanga Kolata, Rambo Oyo Pesanga Kimia Namotema, Rambo Oyo Pesanga stabilité na vie, Kaya commission Zombe, et Teozaku, toi, Tanandaku, Oyako Vanda. O vandi na mboka oyo tala kutu bakolo mboka oyo toyeko kuta na mboka oyo ndeko nanga bazali ba clochard, mais toi tu as un toit comme sans Zambé. Alléluia, action de grâce. Yaya, ezali moko, ezali kosala été et déclencher réponse et pas une ensemble. Était tout ça la kaba action de grâce était tout ça la action de grâce ya mbebo ya mbangu tout ça la action de grâce ya enveloppe ya le 31 décembre ya mo décembre azotala azomona ke tout ça liba ingrat et action de grâce ezali na tongo et action de grâce na mide action de grâce na poka action de grâce na tango non olamuki na tongo zambe nanga na merci papa pour la musinga na tongo alelo et mobana yo la muko okumisinza bana yo bala muko okumisinza ya soki ozwi attitude ya boye okomona ndenge ezamba kosa alingaka nde baaction de grâce outi mosala papa na pamboli yo ozwi contrat ya mosala papa na kumisi yo Alléluia. Nzambe na ngai na kumisi yo. Alléluia. Kozela le 31 décembre te yaya. Alléluia. Mutu soki apesi yo eloko okoloba ke na kopesa merci na nsima non. Alléluia. Action de grâce eli koloba merci. Alléluia. Merci papa. Oza liboso ya biloko ya kolia. Merci papa. Ete tala bato lokola biso. Ezalaki ke obeti tanzu ba deux jours au lieu te yaya. Kumisa Nzambe. Kumisa Nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Tango ozali kuboso ya biloko ya kolia. Na pesa liste ya makambo okokumisa Nzambe. Ezei béni. Et akomisa yo tata mabota. Merci Seigneur. Akomisa yo. Mama mabota. Kumisa ye. Alléluia. Azali Nzambe oya pesa yo bana. Kumisa ye yaya. Azali Nzambe. Makambo ezei béni. Ata soki oyo moni. Likambo ozamba sala kati na bombe na inimero yango ate. Yo debodela mpona yango. Kumisa ye. Apesa yo séjour na kati na États-Unis. Kumisa ye. Apesa yo séjour na Londres, na Paris. Alléluia. Alléluia, tangu ke bamususu bazali babeta 8 à 9 ans lelo kutu nani babimi na likambo wana te ndeko nanga oyo pe nani obimi na likambo te ya séjour. Alléluia, ndeko nanga. Alléluia, bondela ete Nzambe asunga elolenge asungaki biso pe contacte biso ete ndeko nyonso baza na problème ya séjour contactez nous. Alléluia, nasi awa okuta na rubrique ya na rubrique la description okokuta ba coordonnées na biso to banda ko bondela pona bino bato nyonso boza na difficulté ya séjour na mboka mopaya. Alléluia, tozo kumisa ye ndeko nanga ata kunano ozwi yango te kumisa ye aye na bandeko ya mabota oyo nyonso omoni ke oza na problème ya mabota bondela Nzambe ete ekutana na biso mpe lisusu tokobondela mpona yo Nzambe akosunga yo Nzambe moto akosala biso te yaya. Alléluia, tokumisi bien-aimé dans le Seigneur tobandi kotika
bomoi na biso epai na nzambe yango nde eloko nzambe azwa nango mposa yango oyo yaya yo mipesa te okaba vi na yo nanu te epai na nzambe pesa vi na yo Seigneur napesi yo motema na nga napesi yo nyonso il a besoin de ta piété ala mposa ya piété na bo nzambe na yo nzambe nano opesa ye motema te belela Seigneur Jésus nabeleli yo na pokwa lelo yango nde soki Jésus avandi kati na yo yaya yango nde okomona ke solution ekopesamela Yesu azalaka libanda na yo tika na yebisa yo sekre mosusu yango wana ke Yesu azalaka libanda na yo soki Yesu avanda kati na yo okokozala monoko ndenge ozalaka nango wana te okokozala kanda ndenge ozalaka nango wana te yango moko na moko amilekisa na thermomètre spirituel na pokwa lelo tala ndenge ozalaka na bana ndenge kutu obetaka bango kutu odire bana na yo te haleluya olobaki Yesu avanda kati na yo Yesu soki avandi kati na mutu ayaka ya liboso ayaka na kimia epo ete ekombola ye le prince de paix haleluya ayaka na kimia apesi mutu kimia yango soki omoni ke kimia eza na yo te oza kaka motomboki mosusu ezali nini motomboki tanke oza nanu motomboki olika moke boye tu t'enflamme haleluya lika moke boye tu t'enflamme yango Yesu nanu avanda te Yesu pa tozobelela ye na bomoi na biso avanda kati na biso soki Yesu avandi kati na yo yaya yango nde komona makambo nyonso ekochange haleluya Yesu nanga avanda kati na bomoi nanga ndeko nanga tobeleli Yesu tina bandako na biso avanda aya na ndako nanga na foyer nanga na ministère nanga tobelela Yesu totombola Yesu Yesu soki avandi yango nde ye nde mutu apesaka kimia mabe nyonso wana okosala efort yango yo moko ekokende te mais soki Yesu avandi okoyeba kutu te okokoba mutu akosekaseka mais nazalaki na likambo ya boye kutu na tomboki nasi na siliki mais bazomona kaka ser wana akoma kaka kosekaseka ka frere wana kutu akoma kaka kosekaseka frere wana kutu azalaki motema mabe abanda kokaba te na mama na bango kutu azokufa nzala akabaka te mais akomi kokaba yango mpona lipo Yesu avandi bien-aimé dans le Seigneur ale Yesu vanda papa kati na bomoi na ngai napesi yo vi na ngai eko yo de ovanda bien-aimé dans le Seigneur to continue à vivre il y a sujet na biso apokwa lelo il y a que to briser nyonso ezali koempêcher biso ete to vivre la gloire de Dieu to vivre mone na nzambe te alléluia Jérémie chapitre 23 verset 29 ta parole est comme un marteau qui brise le roc moko na moko azozwa marteau na pokwa lelo yaya avant tokende kosala badelivrance ya milimu mabe milimu ya mai milimu soki ndenge oyo bazotindeka biso wana yaya sala nano autodelivrance nano yo nde osilana nano na makambo relation na yo rapport na yo ezala malamu nanza azwi marteau na pokwa lelo au nom de Jésus bizaleli nyonso ya mabe il est écrit que nous ne devons pas nous comporter comme des païens bien-aimé dans le Seigneur aujourd'hui ezali kosa ose comportaka lokola païen marteau na yo papa azo brise nyonso yango nde moto ezali koempêche nzambe ayanola yo yaya brise yango na pokwa lelo haleluya brise yango na pokwa lelo haleluya ezali nini munoko ezali nini kanda ezali nini botomboki brise botomboki au nom de Jésus brise yango ozo brise nyonso ya mabe kati nanga nano oleka na brisement te yaya nano oleka na brisement te ozali kaka na kanda kaka ya bato ya kote na bino ndenge bezalaka biso tozalaka boye na famille kanda kaka non brise yango biso tozalaka munoko yaya na munoko wana nzambe sikoyo akopermettre ndenge nini mobali aya kokota na bomoi na yo obanda kopedisela ye munoko haleluya yango nzambe akozwa mwana na ye ya bien te aya kopesa yo haleluya yango ndekoboko papa bondela mpo na nga nazwa mobali ya bien natali ye boye yaya ozala mposa mobali ya bien estce yo mpe oza mwasi ya bien papa philipe mpona nini yo ozalaka makambo makasi boye yaya yango wana yango bien-aimé dans le Seigneur nyonso ya mabe brise yango ozoyoka te baloba na nzambe elobi ete qui trouve une femme trouve le bonheur yango estce yo oza bonheur wana halleluya po ete mobali wana abali yo abala bonheur wana nyonso ya mabe kati na nga haleluya banégativité nyonso baanomalie nyonso kati na nga yaya banda kokontinue kosala autodélivrance tous les jours yaya obrise ya yo
milieu ya famille nanu te, balie ya famille nanu te, ya yo nanu, yango nzamba azana posa na yo, azana posa na yo, alléluia, briser ignorance, briser négligence, ba comportement mabe yango na négligent, ta yo okede église mikolonyo sur l'état, briser kango te zomo lango te, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, briser yango, na kombo na Yesu, ba comportement nyonso malsain, nyonso ezali ko confesser kombo na Yesu te, nyonso ezali ko sala ete, ba prière na ngai ezala bloqué, nyonso ezali ko sala ete munguna accusé ngai toujours, et pourtant il est écrit qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Alléluia. Mais condamnation ezali pour nani, tant baku, balobi ka azaka munoko, ba vérifier bo na muno, na molimo ba moni bo zaka munoko, briser, briser. Au nom de Jésus-Christ, briser nyonso, anomalie nyonso, alléluia, anomalie nyonso to briser yango, na kombo na Yesu, alléluia, négligence, alléluia, et paresse, briser yango, alléluia, alléluia, bien-aimé dans les selles, légèreté, yango légèreté, nde mutu ko même ayo, okede ko sala lisumo, tu prends tout à la légère, au nom de Jésus. Non, nous ne devons pas nous comporter comme le païen. Alléluia, bien-aimés dans le Seigneur. Nous ne devons pas nous comporter comme des païens. Et il faut que nous soyons sobres et que nous puissions veiller. Veillons, bien-aimés dans le Seigneur. Au nom de Jésus, cher Saint-Esprit de Dieu, cher Saint-Esprit, l'amour Saint-Esprit, alléluia, toi qui fais de tes serviteurs de flammes de feu, à part ça, la flamme de feu. Bien-aimés dans le Seigneur. Donc, comme il a souka, il y a prière, on a vu ça pourquoi les deux, il y a continué comme ça, auto-délivrance, dans ma communion, sur tant que les alicats qui posent la coméla, au mélacaka, il y a un bomba, il y a un ouzouango qui n'a brisé, tant que vous allez que ça, la paix est fort, cet esprit a côté lié, au comment a été, les postes on a filmé, on a été, dans le comportement, on a ma béwana, Zamba le que Alinga mon ami surtout se comporter bon moté mais yo se comportaka loko la paye ba paye kutu ba msusu kutu ba le qui biso na ba comportement ya comportement nyosona et si là au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus bien aimé toi dit que tu as beaucoup na biso na maboko na nzambe papa beaucoup na biso na maboko na yo papa tozobeli la makila na ndako nyonso apa makila na yo recouvrir biso bambetu na biso bandako na biso ba toilette na biso ba porte na biso ba leto ya bandako na biso makila na Yesu makila na Yesu alléluia alléluia la puissance qui est dans le sang et couvrir ndako na mobimba la victoire qui est dans le sang et couvrir bon na mobimba alléluia au nom de Jésus tozo bengana l'esprit nyonso maléfique ba démon mon côté à opérer dans ndako nanga démon mon côté avant d'attaquer dans ndako nanga papa je ne veux pas cohabiter avec un démon non Seigneur je ne veux pas cohabiter avec un sorcier papa ndako nanga son sorcier azali papa abima moto la puissance na yo pumbusa apumba au nom de Jésus abima na ndako nanga au nom puissant de Jésus allez to sene ndako na biso tina fondation na ndako tina mabele o ndako ezali tina balabala mobimba puissance ya makila et couvrir yango alléluia butu na biso na maboko na yo papa yo te moto loba ke mon côté akoya ko troubler pongi na biso que notre sommeil soit doux et paisible au nom de Jésus-Christ et pas des contacts dans le monde des ténèbres et dans la biso et dans la bana na biso sécuriser demeure na biso sécuriser biso papa protection na yo na poko alelo na butu alelo papa to la te lokola bapagano et comment il était lobela kabatu tant baza na profond sommeil na biso tozwa visitation te papa ya femme de nuit ba mari de nuit mais tozwa visitation na yo Seigneur ya ko visiter biso au nom puissant de Jésus alléluia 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 que le Seigneur Dieu tout-puissant vous bénisse et vous garde que le Dieu tout-puissant fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce que le Dieu tout-puissant tourne les regards vers vous et qu'il vous donne la paix, qu'il vous donne la joie de vivre, qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bikalo boko na nzambe yo yaki. Vous allez toujours, on a les canaux brisement en tant que serviteur de Dieu, papa n'a dit marteau na yo. On a qu'au briser non se zali ko kangabala na yo. Allez ba comportement bizarre ni son abe on a brisé yango na pourquoi lelo au nom de Jésus-Christ. Tikete bana yo va libérer.
car il est écrit que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Et si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Réellement libre. Yaki maladie, bikalo boko dans zombe dans poko alelo. Alléluia. Yaki triste. Alléluia. La joie de Dieu est envahie mon thème à la bombe. Au nom puissant de Jésus. Ça n'a pas de problème. Vie n'a bloqué, soit débloqué au nom puissant de Jésus. Alléluia. Ça n'a pas de problème. Difficulté financière, porte financière au nom de Jésus. Alléluia. Au nom de Papa, tu vivre le beau colère, tu vivre gloire na yo. Tu vivre beau zambé. Papa, tu vivre la solgante, tu mon a le beau colère, ça opérationnel kat na bo na biso. Na kombo na Yesu. Amen, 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 bien-aimé, don le Seigneur. Oh, comme inasuka, il y a culte. Il y a bisa pourquoi il y a prière agressive. Il y a tant aux aliko ya boye. Like nano. Benga pe bande comme susu. Il y a bisa nyo soto komba évangéliste. Ane oyo. Bien-aimé, dans le Seigneur. Soki nano s'abonnete. S'abonner na yo. Afin que tu eba. Biso nyo soko kumi sans zambe. Alléluia. Ko s'abonner zalika kambala moko. Soki pe yebite. Tu na pe moninga. Ala kisayo. Na rubrique ya description okuta ba coordonnées na biso nyonso soki oza na posa ete tosunga yo spirituellement tozali disposé ndeko na ngai mpona kosunga mpe mosala na nzambe oza na posa soki mpe omoni na makambo ebele soki omoni ke okoki kosomba kamera ya bien osombi otindeli biso toza nanu na ebandeli me biloko mingi eza nanu na biso te ba coordonnées ya finance eza na se wana numéro et adresse à PayPal les ali na numéro ya compte sunga musala na Nzambe Nzambe pe akokota makambo na yo. Bien aimé dans le Seigneur tokuta na kapoko nyonso de 21h à 21h30 tous les jours mais ya mukolo ya misatu ezalaka spécial ya bana to bonde la pona bana yebisa bandeko na yo pe mukolo ya misatu tokota ka prière pona bana olongoli yo te na église na yo ezalaka na église na yo mais bondela ete Nzambe asunga nous tozo bondela bongo pour un avenir meilleur ya bana même mukolo nyonso ya mercredi ya suka ya sanza yango nde tozaka na état de jeune pona bana na biso osali jeune na yo ti 18h 21h to tokutani na prière kala na ndako na yo osala déplacement pété ya yango wana ndeko na ngai pe na tongo nyonso du vendredi au samedi tozaka na prière il y a tongo culte matinal de 7h à 7h30 yango mais il y a avant samedi na dimanche voilà tokotaka na mystère il y a tongo de 5h30 à 6h yango ndeko na ngai kozanga te kombo ya chaîne bino ezali LRDC yango TV1 soko beti bongo na Google ozwa biso mbala moko soko beti yango na YouTube ozwi biso soko beti yango na ba blog ozwi biso soko beti kaka même kombo na toche bongo pete eperturbe batute soko beti yango pe na Facebook ozwi biso okoti pe na groupe na biso ya Facebook ekomami eza na kombo ya combattant spirituel mais page Facebook kombo nango ezali kaka LRDC yango nde soki osali bongo tanto komi wana tokomi na suka tokuta lisusu mokolo na lobi pour une autre prière agressive du soir na culte ya pokwa nyonso toya toyebele tobenga bandeko ebele tokokutana amen amen amen.